Bino moko bo s'abonner ebele na chaîne moko, chaîne ya kitoko. Talaka kombo, couleur d'origine. Mama e, bilenge ya boye ezalaka na couleur d'origine. Tala kaka boss de boss, Crispin Lenga, motema ya Fleuris. Mama, asali site kitoko, apesi kombo ya kitoko, couleur d'origine, après makambo mabele. Bo s'abonner, bokosentir. Merci beaucoup bana poto bana États-Unis d'Amérique. En tout cas, topesi bino conseil mingi bo s'abonner na chaîne na bino. Balobi chaîne oyo ezo casser baraque na YouTube mobimba. Couleur d'origine TV. Couleur d'origine TV esimbami na ye moko papa Christian Lengi mobali pe motema ya mama Fleuris. Et en tout cas lelo bokamwa te bomoni biso émission na biso oyo kombo na yango tobongisa Congo na biso. Tobongisa Congo na biso pourquoi? Mingi bokotuna. Congo ebebi kaka mpona bakonzi te. Congo ebebi kaka mpona basongolo pakala te. Congo ebebi biso nyonso toza na ngambu oyo Congo ebebi. Yango émission oyo tolandaka yango mingi mingi mpo epermettre biso toyeba lisusu davantage nini esengeli tosala mpona mboka na biso, un non nini mboka na biso esengeli esala mpona biso. J'espère bolandaka déjà bamakambo na biso tout na couleur d'origine, banostalgie na biso bototiaka, bobengi mingi, bosepeli na yango. En tout cas ezali wana ingénieur Kaninda azobunda toujours mpona bino, tozopotana potana toujours wana mpo tosala le mieux mpo epermettre biso tosatisfaire bino, mpo bino mpe bosepela na biso. Et alors yango tozobunda. Chaîne oyo ezali bongo na émission kaka tobongisa Congo na biso te. Baémission eza ebele, baémission eza ebele, ekoya ekoya, tokobanda komona yango. Émission éducatif ezali, baémission mpona nature ezali, émission mpona boyebi ezali, koacquérir sagesse nyonso na kati ya chaîne na bino oyo Couleur d'origine TV. Donc tobosana te mingimingi tos'abonner, topartageaka na baninga. En tout cas totalaka yango trop, tomesana kotala yango trop, hein? Tomesana kotala yango trop, hein? Le boss Dolce Bambi, papa Dolce Mbambi, yango wana eza ya yo. Donc mesana kotala wana motema ya mama Judith na kati ya États-Unis d'Amérique. En tout cas bino balobi États-Unis nde etondi makambo, bino nde boza fin. En tout cas tozali wana mpona bino, tozali kosatisfaire bino. Toyebi ke États-Unis mobimba eza déjà ya koyinda na minute oyo likolo ya Couleur d'origine. Eza chaîne oyo na ngai na yo il faut tos'abonner, eza chaîne oyo na ngai na yo il faut topusa yango liboso mpo epermettre biso tokende lisusu limusika davantage. Papa Shagi Mavoka, papa Mavoka, ya yo yango oyo. Balobi soki tozalaki na armée, ngai nalingaki napesa yo major, parce que makambo oyo osali nayokaki yango epa Kanika Ninda. Ye aza ingénieur, soki osaleli ye bolamu ebongo boniboni mpona bandeko mosusu. Merci beaucoup. Tobosani te, tozali bongo na papa Tony, azali bongo na États-Unis. Papa Tony Ngongo, papa, balobi États-Unis wana ezali nango ya yo. Soki Nzambe apermetaki yo ozala wana, ayebi ntina, parce que bino nyonso botya maboko na bino na Couleur d'origine TV. We bamission ezali na ndenge bosengaki na baidées oyo tokabolaki na bino. Tokobanda sikoyo kokita na baquartier, na bacommune, même na baquartier eza na plus fond ya mboka kuna, même na barégion mosusu tokokende, na baprovince mosusu tokokende, pourquoi pas baville ya libanda, mpo toyeba nyonso wana. Bolanda yango kaka na Couleur d'origine TV. Eza chaîne oyo eye na mopepe nango. Toye kocombattre mutu te, toye mpe kotya mutu panzi likolo te, kasi toye kaka tozala na course mpo biso nyonso totambola na chaîne wana. Et en tout cas tobosani te, soki natangi nkombo na ye te, kosala mpasi mingi na motema. Papa Desar Kiboro, balobi yo na kati ya États-Unis, motema ya mama Blandine, eh, mama continue kosimba papa mpo azala à l'aise, mpo ti boza wana Nzambe nde moto alingaki. Et alors tobosani te Toni Ngongo, Toni Ngongo, Toni Ngongo, papa Ras Kazieme, papa Ras Kazieme. En tout cas baconseil na yo ekomaki, toyokaki. En tout cas merci beaucoup na baconseil. Tozocontinue kaka kosala mie ya biso na kati ya émission oyo. Makambo eza tellement ebele, soki tolobandi tobi tobanda koloba lelo awa, en tout cas tokotanisa lobi, tozocontinue kaka koloba. Et alors bopesa biso confiance, tocontinue na émission oyo. Bokozala déçus te, bokozala déçus te, bokodécouvrir makambo ebele ya ebele. Et en plus boderangeaki trop, toyokaki, tomonaki. Olivier Ndembeka, papa Daniel Ngongo, balobi bino nyonso na kati ya États-Unis, en tout cas ki na appréciaki comportement na bino ezalaki bien. Evariste Ndanga, Nzambe ya lèvre, balobi nga lèvre na nga ekosa ata yanga ekauka, mais zwa ya Olivier, balobi lèvre na yo eza lokola ya bebe oyo akokisi 3 mois. Boule bebe ya 3 mois lèvre na ye kozala ndeni. E tobosani te, toujours tozokende mosika, tokoti na kati ya Paris, tomoni Mylène Pindi azali wana, tomoni Sébastien Mutombo azali wana. Donc tozo continuer toujours na émission na biso, bo s'abonner massivement na Couleur d'origine TV, eza chaîne na bino, tokende na yango mosika, topusa na likolo ya likolo. Oyo ezali émission na bino, tobongisa Congo. Tobongisa Congo juste ezali nini? Botunaki. Tobongisa Congo ezali ngai na yo tosimba Congo. Ngai na yo toyeba korespecte baninga, ngai na yo toyeba kotia propreté na bacommune na biso, na baquartier na biso, surtout esika tovandi. Ngai na yo toyeba kose comporter na libala, toyeba kose comporter esika bato nyonso bavandi. Tozotiela bino extrait ya mokie mpo bocomprendre mission na biso, vitesse mpe degré nini ezokendela yango. Ah, balobi Crispin Lenga Couleur d'origine TV. Crispin Lenga Couleur d'origine TV. Chaîne na bino ya sika yango wana. Boni boye ko mosengo eza nini? Eza nini nayebisi yo? Boni boye. Na libende olatanga nde otanga mal à l'aise. Boni boye ko tata na ngai na mama na ngai mpo bakokaka te yo okoka ngai. Sia mokolo mosusu nakobwaka yo zelaka nayebi te. Oyo ezali ntongo bato libanda baza koyoka bino. Soki oza na problème na mobali na yo, silisa na kati, osilisi kuna ya malamu, osilisi ya mabe oye kobimisa. Mama po tozosaka na ngai, ozosaka na ngai, natuni yo ngai soki osala mobali na ngai fotya maloba nayebi so mbasuka nayebi so soki osala mobali na ngai kokota te kotiaka maloba te nayebi so ndako eza ya yo te nayebi yo tobali na bino bosuka ngai sani ngai sani ngai sani ngai na sani ndako eza ya yo na moto abali yo mama esali nini okomi lokola piège na kati ya ndako mpo opiège ngai natuni yo limbisanga suku na olobi mpo nini olobi mpo nini olobi mpo nini mama libala nabi continue mosala na yo ntango bobalanaki bolobaki les meilleurs pour les pires nalobi continue mosala na yo nabi continue mosala pire ya la police Mapwata, madame, yoyebi te ke papa oyo azali papa akoki kobota yo? Ah, boso akoki kobota ngai natinda kota makambo na ngai, makambo na ngai eza ya biso mibale, eza ya ye te. Yango il faut finga ye. Boso ata nafingi ye akota makambo na pwani oh, koloba te. Merci Mapwata, merci. Mama, osambelaka, yebaka epasi oyo osala nga na motema. Un jour, Nzambe wana oyo osambelaka akofuta. Allo, yango nalobi ya kindumba na bino bokotika te. Oyo naoloba na yo kindumba na otika te, oyebi te mosengo aza marie. Kobengaka numero na ye te, nayebi so kobengaka ye te, so bolingi bokutana mpo nayebisi yo bokutana pese bokutana, kobengaka numero te. Oyebi te mosengo abala, mosengo aza na mwasi na ndako na biso, mosengo otika jamais kobimisaka na ndako ya kota o. Nayebi so mbala suka nde nayebisi yo, soki oposa mwana mosengo ko nayebisi yo bokutana place bokutaka, nayebisi yo alongo koloba ba façon lokuta te, ba façon ezanga ntina. Boni boye ko na ye mpe mosengo yango nakosilise nayebisi ye omoi bapriere na ngai nasamba eza epamba te nayebisaki nzambe bapriere na ngai ekofuta ngai mosengo akomobima na pwasa omoni yo lokola batya osinzili awa eh? obanda koyambele telefone ok kosakana ngai te nayebisi yo nakolakisa yo nakolakisa bapriere na ngai komosala sinzili wana monoko ya mboka na biso jama bezobengaka likula lipungupungu. Patron, patron. Patron, excusez, excusez. Terrain eza miné. Quoi? Terrain miné. Babengi yo na telefone, mama fingi bato na telefone wana kondima te. Comment ça? Comment ça wana alobi te, malobi makambo ya mabe. Afingi moto wana telefone alobi yo ndongo yiboyi akata okovo. Ok, merci beaucoup. Akata okovo. Mwasi na yo moko bala vraiment. Merci na kati wana okani kaka telefone azwi alobi mpe eloko moko te nga puli ya boye. Mais la police ici eya déjà mpo nabimisi mbeli. Allô, madame Yengaende. Oui, Mireille. Non, excusez. En fait, nabosanaki téléphone, nabimaki tellement, nazalaki un peu... Oui, oui, excusez, excusez ngai nazoyebisa yo, donc nazoyeba te soki nakoloba neti ndenge nini. Nazalaki pressé lokola voiture ezalaki na garage, nayobi na rapidité, donc nakoma na se retrouver ki téléphone ezalaki te. Nazonga na ndako boye, limbisa nga s'il te plaît, s'il te plaît maman, s'il te plaît. S'il te plaît maman, s'il te plaît, s'il te plaît maman, limbisa nga, pardon. Omoni osenga ba s'il te plaît. Pardon, pardon. Nga na banda tobala mosengo so osenga nga s'il te plaît nayebisi yo. Esi lobaka s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, nani yango wana s'il te plaît? Ekomi nini? Yebisa bango eh, na ndako na nga babengaka te. Bokuta place okutanaka kuna. Pa na nga te. Yo oza ozoyoka maloba na Nzambe. Il faut ozala différente par rapport à bato oyo nyonso baza pembeni na yo. Hein? Tala valeur oyo mobali apesi yo. Ebele ya basi bazotelengana, bazotambola, bazosala meme kindumba. Yo oyebi ser oyo tosalaki ne losambo. Combien akei koluka libala na ndenge ya banganga. Mais non yo okei koluka yango epai ya nganga te. Dieu t'a fait grâce, ozwi yango na pete. Nakobebisa yango te, komona yango pamba te. Vraiment etambwisaki makanisi na nga yango lokola nazalaki de passage nalobi non nabanda nano epai na yo comme ça nakocontinue chemin mpe makambo naza nango nsima. Ok papa merci na oyo nyonso oyebisi ngai nayoki nakosala effort nabongisa tozonga nde tozalaki. Nayebi te donc niveau ya impolitesse moko boye nanu namona te na vie na ngai. Soki nde oloba bongo tiaka mpe kindumba no na kati. Voilà. Donc qu'impolitesse donc ngai naza eloko te na ndako oyo. Donc Nouchka aza ko se permettre ya kotelema akanga et puis oyebi lopango toza eza lopango ya bato ebele. Donc Nouchka kotelema bandi kofinga bandi koloba na ngai ba n'importe quoi. Naa na droit so nayoki likambo na koloba. Donc yo moko ozomona na misu na yo ozomona babiloko azosala soki oyebisanga jacques mwasi aboye moteki ngai na regrete soki nasala perte donc mbongo na ngai fe nasala makambo mosusu bof euh, noshka donc nga liboso na yo ezolobela yo eloko te ah tais-toi donc même regard na ngai na otala yo eloba no eloko moko te eza sens mais soit disant ozalaka intercesseuse soit intercesseuse yango avec ce comportement naloba te mpo naloba te eh, ferme excuse euh, mon bof euh, opesaka nga vraiment respect na otalaki na rang oyo opesi nga kilo ya obenga nga bokilo Parce que nga mna representer famille natikala lokola papa na bango. Premièrement esali nga soni, soni makasi. Na poli vraiment na soni na comportement Nouchka. Pona linza nzoba na etanga o oh, na banda koyamba ba appel tongo midi poko naloba te. Naloba te nga nde zoba. Ah bon? Nouchka. Alliance oyo nga nalatisa yo, tu te permets ya kobwaka yango na se. Nabwaki yango na nko. So nazongo so nakobwaka yango. Nabwaka yango se. Na nini? Na appartement na nakobima. So mobala te bimisa ata ata sous vêtement na nga bimisa libanda. Boni boye ko mosengo yo oza nani? Mosengo mona alliance oyo. Nabwaki yango na nko. Mpo nalakisa yo mosengo mafio. Problème sikoyo likambo nini? Likambo nini? Mpo olinga soki osala mosengo ya kokota oza nani? Yo oza nani? Moi je pense trop c'est trop. Bimisa mosengo bimisa bimisa yango bimisa yoto. Babengaka mwasi na shole. Bimisa na bimisa mosengo. Yango libala obomi ozongi na ndako mpo na kotia baleki na yo mal à l'aise na tina koboma libala na yo. Eh? Papa papa kutu nga pe ata na bomi libala na nga eza nzembo te bango nde banosaka na nga eza nzembo te nga na moninga na bango te nga na moninga mutu te même si na bomaki kanga monoko kama wana kama wana mama na yo ntango abotaki abeka abotaki mwana nzoka impoli oke komake mobali na yo mpo akotia baleki mal à l'aise eh, omake mobali na yo mpo akotia baleki mal à l'aise te papa kutu aza mobali na ngai wana makambo na ngai eza makambo libala na ngai nazala ndoki tala repa yango oyo nazala ndoki tala repa yo yoka nayebisa yo verité nayo butu yo eh, nabino bamba telefone okeba bamba bamba na bamba yo mpe yoko moko mabe bamba keba lolenge wana namoni moko mosaka na ngai bino eko fufu nyama longo yango kati ya ngai na ndako na yo okotia mosaka kilo te mwa tete alikaka lokola okana ngai Papa kutu olingai natiela yango ndeni olingai natiela yango yango ndeni impolitesse yango babengani yo ndako ya libala nandimi babengani nga te ya ndako ya libala na nga soki na bino azonga na kozonga ye te sese ase mosala na ye aza komanke mobali na ye ntongo midi na pokwa na ndako ya libala ezobela te yo paster oza wana mpe ozoloba aza intesese azobondela mpo na nini eza raison papa naza mpo nango makasi kaka na badimi eza raison te deux mois. Deux mois moto akite ndako ya libala na deux mois successif aza awa. Mon frère, euh, makambo ozoyebisa ngai ya deux mois vraiment naza au courant te parce que nazalaki na déplacement dès que nakomi nauti na ndako place euh, sœur azalaka nde bazo informe nga ke aza lisusu wana te oui yango na se précipité koya boye naya kotali na ndako nayeba le pourquoi akiti Noska ndenge omoni ye boye pa na on église alataka poso ya meme. Mon Dieu. Alors soki akomi na ndako ya libala alakisi deuxième face na ye comportement mabe koloba mutu ke ye aza intercesseuse moto akondimino aza te mpe na église nao azofingisa église. Mon Dieu. Ma sœur, oyo nazoyoka sœur Mouchka. Vraiment, bata nyonso olekisi na intercession bata nyonso nalikisi mpo na koensegne bino la parole de Dieu. Hmm? Vraiment, boni kokisa nkombo ya Nzambe soni. Oleki na baintercession, oleki na baformation, okoti ti na baencadrement. Bazoloba wana eza nango ya solo te. Yo, yo, kosaka na ngai te. Kosaka na ngai te. Yo kasi mpo nabeta mosala ya Nzambe to na manque respect eloko nini ezangi. Papa. Parce que moi je ne prie pas. Ah, balobi Crispin Lenga couleur d'origine TV. Crispin Lenga couleur d'origine TV. Chaîne na bino ya sika yango wana. Il y a des fois toyebaka ko se comporter na baninga tozali ba congolais tomeka nanu kozonga na Kinshasa na biso ya kala ntango babandaka kobenga Kinshasa la belle on était la meilleure capitale ya Afrique mobimba tozalaki en tout cas likolo ya balikolo tobandaki koloba français malamu tobandaki kosala mingi malamu parce que tolingaki mboka na biso olelo mpe tokoloba mingi tolingi mboka na biso oui tozomeke mpe kokomante sujet ya ndeko na biso ya mwasi oyo touti kotala mwasi azalaka impoli te na libala balobi une femme sage bâtit sa maison balobi mwasi nde asimbaka motema ya ndako balobi mwasi nde ageraka ndako balobi mwasi nde ye moto ayebaka kotya kimia na mboka to mpe na ndako soki mwasi akomi kodelire donc tozo continuer kaka kopesa basi conseil bamama na biso boyeba korespecte bapapa s'il vous plaît boyeba korespecte bapapa ozofinga papa ozogangela papa lokola moninga na yo lokola mwana na yo or balobi na biso na Ephésiens 5 22 babi femme soyez soumise à vos maris donc quand on nous parle de la soumission elingi koloba ete vanda yoka toza bato oui papa aza mutu aza robot te aza nyama te akoki mpe kobunga soki abungi heure moko opusaneli ye ah papa tala likambo wana nasepelaki nango te oyo olobaki na ngai likambo oyo olobaki na ngai na esalaki nga bien te en tout cas mbala ya nsima kobandela te aza moto akocomprendre yo mais lelo ozomona mwasi azomanke mobali na ye soki tolobi totya yango na to ya dollar seke bato bakokoka kochange dollar te parce que to ya impolitesse ekomi koleka mingi na bandeko na biso ya basi en plus libala ezalaka mpo na bana mike te libala eza mpo na mikolo lelo soki obali yeba kose comporter lokola mokolo yeba kose comporter lokola mwasi ya libala libala bapreparaka yango libanda yeba kovanda na kati ya ndako na yo mpe yeba koprotege libota na yo yeba koprotege mobali na yo lelo okomona mwasi azofinga mobali mwasi azogangela mobali lokola mwana moke en tout cas comportement wana s'il vous plaît ba jeune fille s'il vous plaît bamama tokoba na yango te ezali bien te kongo na biso ekobonga soki biso moko na bafoyer tobandi kobongisa kongo na biso ekobonga soki biso moko na kati ya bafoyer tobandi kose respecter soki kongo na biso ekobonga seki biso moko tozwi conscience na bisika tozali ya kosala mosala soki kongo na biso ekobonga lobi ezali ngai na yo nde tokotya maboko na biso na kongo sur le plan ya comportement na biso bisika tovandi ndenge toza kose comporter na baninga lelo oyo coup de chapeau à chef de l'état éducation de base ekomi gratuit eza eloko ya kofélicite kobeta maboko mais oui tinda mwana na classe toboyi bashege na balabala nyonso wana ezowuta na bafoyer mama s'il vous plaît bongisa ndako na yo mama s'il vous plaît vandisa ndako na yo parce que balobi garanti ya ndako eza mwasi balobi femme sage bâtit sa maison mais femme insensée adétruisaka ndako na ye e lokola bino bacongolaise bino bakinoise bozali lokola mama Fleuris na États-Unis motema ya papa Lenge Crispin bokodétruire ndako na bino te bokotya nde bénédiction mpe bokobatire yango et merci beaucoup merci beaucoup na baoyo batalaki biso merci beaucoup tosengi bino merci. Toza wana kaka na se ya drapeau, tongumbi mutu na biso liboso na bino. Na nsima ya kamera oyo bomoi natelemi, soki baza kofilme vilain oyo atelemi liboso na bino, ezali bongo Claudia Baka moto aza na nsima. Ngai nabengake lisu ya Nzambe parce que ye soki afilme yo omoni ke wi mwana mobali asali mosala, aza ne mokolo te, aza mwana moke, mais tozomeka tobongisa mboka na biso, biso nyonso elongo. Eka mosika nabosani te, tokomona bongo papa Crispin le boss na kati ya États-Unis na Michigan, motema ya mama Fleuris, babi yo kuna vraiment boza déjà couple moko béni. E na mosika tobosani te lisusu Toni Ngongo, Toni Ngongo na kati ya États-Unis, Toni Ngongo, Toni Ngongo, balobi yo oza danger, yo oza mystique, obouge mpe oningisi États-Unis na ndenge ya kosakana te. Evariste Ndanga, Evariste Ndanga, balobi Nzambe ya lèvre, balobi Nzambe ya lèvre, ye lèvre na ye e faut comparer yango na babebe. Evariste Ndanga, en tout cas coup de chapeau na oyo yango wana. Papa, papa Ras Kazieme, papa Ras Kazieme, tobosani te na kati ya États-Unis. Olivier Ndembela, tobosani te toujours na kati ya États-Unis. Bokotuna nga awa naza wapi? Bana Kinshasa bayebi esika nazali, esika na telemi. Bana Kinshasa bayebi nzela oyo, bana Kinshasa bazomona esika tozali. Me ngai na koloba te, na kopesa bino kaka commune. Nazali bongo na commune ya Kasavubu, le premier président de la République démocratique du Congo, le président Kasavubu. Tozali bongo na commune oyo ya ye Shagi Mavoka. Shagi Mavoka, toyokaki super mec, esalaki bien, esalaki bien vraiment, tosepelaki. Shagi Mavoka, continue na baaction na yo, merci beaucoup. Nalekaki na Western Union, nazwaki. En tout cas Shagi Mavoka, yo oza suka. Tozokontinue bongo. Kowe kowe Michel, balobi maison oyo, chaîne oyo ezali na bana mayele, ezali na bana oyo bazali sage, ezali oyo baza likolo. Ingénieur Kanika Ninda, balobi le père spirituel, balobi ye aza le chef coutumier, ye nde moto asimbi clé oyo ekangami na 622 tours mpo kofongola yango, eza suka. Et alors tokomi na suka émission na biso. Merci na baoyo nyonso balandi biso, merci na bana Europe, merci na bana Asie, Océanie, bongo bongo na Afrique, pourquoi pas e na Amérique kuna esika bazolinga biso mwa mingi. Bambote na bino nyonso yango wana. Toujours likanisi ezala tobosana mboka na biso te, tobongisa Kongo na biso, biso nyonso nde ekosala malamu, ngai na yo tokotombwama. Merci beaucoup. Bino moko bosabone ebele na chaîne moko.